Bendele TV. Besabone na Bendele TV, Bendele TV, kwaku bagagi ya tintoko, kwaku bemission belubu pas comme les autres. Mon plus mabidi, mukela osana kusala be plaisir. On me dit souvent, et Jésus n'était pas noir. On me répète, amesonga mumukwendo, Jésus que le juif, ake parle de mariage, eke mumezonga yan, ake reputse, ake namote. Kana moke yimbilandio yaze moke tambula yaziwileze ata moke tambula Nzambi ndamasimbamu amatuba na ngunwe Jereme Nzambi tata na ngunwe Jereme. Nika, mama Soso na Inde, Susu na Nyota, DJ, Mama Pamela, DJ, Dodo Pisa, DJ, Les amis de Mame Cécile, voilà déjà. Les amis de Mame Cécile sont là. DJ, Est-ce que les amis de Bakoko sont là? DJ, tochange ka tobanda oleka na biso tomoni ambiance oyo. Ambiance ya badiare, baza badiare. Tokeselo musique. Tokei. Bokei na bino. Tokei. Bongo. Tata mwasi Titi na Tendresse, Fivete Mayamba, Leketou, Barezi, Apina makasi. Mabidi Veke Otamadi Mohari, Yolanda Bakuke, Yakola, Mama Elimbisi, ya Janine, Janine Ndaya, Roline Tombola. Yoka, Mama ye. Mama Dedu Salese Toya. Tombola. Kanga ye. Maman international. Noko Jonita yaye. Noko Zuma Lizama. Papa yo emela toyobi. Oyemela. Okoyoka. Lopipi. Ezwi yo. Eh, kila ba diarrhée. Ba diarrhée ba pesa somo na quartier. Akota couloir. Son père. Ya Minata. Sona nini yango boye? Yaseni okuta mutakala. Osona nini yango pene? Kala biloko vai nango. Ekoti. Ah. Omoni na bana ba bambu. Mama na kambanga na yo. Mama na moko kambanga na yo. Keba na lo yenga yo. Ngana ngana na lo bana. Ngana na s'adresser na yo. Oh, sitotek nini oh? Na ko so ya aloba na ngai. Mama na lisusu. Sitotek. Sitotek. So petit biso bona. Bala camarade no petit. Ngoza bala camarade ngoza. Bala camarade ya ya. Oh ma koko, oh etula. Wala kutu na parle pas. Ni ko bana bango. Tikamina ata pema asali musala na ye. Tikamina ata pema asali musala na ye. Nabeta leki. Nabeto. Yana pesa ko respect. Mama bwaka ye. Hello te. Yo, waloka loso opese te. Nabeto. Ah, son père boni wa. Te boye nga naozonga natiki na pale nga naozonga na respect aza leki na nga natiki na pale nga naozonga Yotika base. Base nini no? Base nini base na Bona yoko ate. Yo kamba nga loka musa kauka yo. Eh, kobunga pete. Kobunga bwendeni. Nakobeta ye ne matoi. Obeti to panzo mutu. Etula nyama lipopotama mwasi. Sope ya mbizi. Oyo baza ba pra. Prata. Pra. Oyo baza ba pra. Prata. Yo Messi. Papi Sapitole. Jésus Ngondi, Winner Ngondi, le fils de papa Yoshua Ngondi, maman Peloti Ata ye. Maman Kitia, Milongo, Maman Aimé Kyungu, Patrick Kalongo, Patrick, Nalingaka ye se bongo. Yango boye omona bafi ya TikTok bakoma na bayoka papa azali o papa aza ne te aza te ana shua te papa aza te papa aza papa aza te mboka eza yobeba. Mosusu mpe ezala mobali ya bato bayaposte ye eza te abanga mokolo plan bafi ya TikTok akoma asomi frere na ye moko ayatie papa tindelinga amisombeli. Yo mpe ezalaka kobeta ngo peke yango. Amisombeli iPhone ye moko na mbongo na ya likelema ya mibali 63 akoyoka papa tinelinga kado ya ye moko Tano na mbongo zalo eza omona basi minene babali mpiaka quartier oyo ozomona quartier ko bateka mapango bato ya sika bakota o changement esala bakobukana te totuli neti na filme pa Thomson de 17 ans na wenze. Otuli te mambo eza. Nga kutu heureusement naza naozela vie na ngai Amida le fils ana boutique na ye. Na biso nyonso. Mama mwana mama. Nani menza mama mama. Ye moko nani. Mwasi ya mbongo ebele, la patrona, la patrona, la patrona, la patrona. Taka na koko telema nde piaka. Pusana kotoa. Naotala mi nanga abengi nga alobi akomi na coin awa nde naoluka ye. Mais opakola parfum. Ah, nasola bien. Mosa mbongo te, afutelaka aza na lopango ye moko oyebi te. Mosa mbongo makasi. Osimba mutu te loba munoko. Tolalisi 5000 kaka eza biso mpe toluka elo moko apa mangelezi Balukaka na bango na esimba te. Kindumba nde toboyi. Kindumba te, kodebrie osala mwa mombongo na ye. Mais faut komekaka fo ezala te mama. 5000 kaka. Mama ni ma papa. Buzoba boye bino na babasi ya mikolo kitoko lokola bino. Ashi na bino pe. Osenga moninga na bino mwasi. Te mama bavi na bango ka yango. Basali mabe. Balokoma nani yango? Moto bosenga mwasi. Aza moninga mwasi. Amosi lokwa bino. Na vi na bango nde omoni boye. Soki baloba bala mama tembe te babomi nia. Wana problème na biso. Epice eza te nayebaki. Soni hein. Bango nde ba boye. Soni au te bakangi moninga na bango aza prison bakangisele mbongo. Aminata. Ferro dodo na chene. Kombo na ba lox nkoba. Na place boganga boye ndenge bandeko basi baosenga eza ke koteya bango. Biso bakoma bana. Mama. Koteya bango. Ba diarrhée. O ba diarrhée. O ba diarrhée ba pra. Ba pra. Bino banyama makasi. Nani? Banyama makasi biso. Ngali ya mama elemba. Ngali ya elemba. Mama, kosenga bango kopesa bango mbongo te. Neti oyo. Ozo encourager bango. Oh, apesa na nko. Na nko. So bo moto boke na nga boye to. Kene saka na bango. Eh, kene saka na bango. Yo boke na. Biso pele tolinga boke na biso kasi. Papa. Monga. Tunaka cho mobi. Mobimba. Eh, calme nous. Oh, mais quoi que boye te. Yaka, Aminata, yaka pe. Benda ye, benda ye. Nono vandela ye. Nono vandela ye. Nono vandela ye. Nono. Nono vandela ye. Beta bango beta ye. Nono vandela ye. Non, mais on sakana. Bon, même si comme toi, la épice eza te. Épice eza te. Nono vandela ye. Soka kukiza ye pekele. Ah! Voilà ma bide emonani eh. Mwana yango nayebi te Nzambe na ngai. Na bitumba boye mabidi mpe na kina bandaki koluka yango. Nakiki mpe tshombo elekaka te. Donc mbula nyonso mabidi akoyaka. Nakobetele nkubo na mokinzo ya monoko nazwi. Mabidi yango ya no journée. Dake boye ba une semaine à 2 semaines. Mwa afini ngai, afini nga. Mpe afini nga kaka pamba te, abeteli nga oyo. Yo kute na wa munene. Ya mukele pe na biso alia kao. Mbwenge elali sikoyo na spaghetti elali ba chauffeur basangisi na ya lelo. Mama bango. Ah mama tika mais tokufi mpo na yo. Ah, mama tika. Oui mais. Mais tokufi mpo na yo. Mais kotika biso. Quartier basangeli biso. Mais na nsima na wana. Basenga kote ba diarrhée. Badiare babeti biso. Babalusi ngai oyo. Na ngai na ngai nabeta ye. Siko vike avant nabima namelaka potopoto namelaki te. Yango ba profiter. Fona kotala. Bakimi. Babenge ba. Bana basi nde babeti bino. Eh bango ba diarrhée mbele bango ba tetra. Ok, c'est bon, merci. Nabi. Mama na ngai. Alubaka Vix pardon na. Bongo ka to perdre ba Vix. Hein? To perdre ba Vix. Wana biso na potopoto na biso ya masango na mwasi. Balobi Vix yo pe ba pepe kaka. Eh biso tosenga. Kasi ba batatu bazali basenga nga mbongo ya na okende. Bino kutu boye bo défendre bolobi que jamais bango bakosenga nga mbongo te babasi lokola nga sikoyo bino bana mibali bosenga nga mbongo kwana topo tokotelaki yo ti bango tobwaki donc tobwaki yo pesa bango mpo babasi lokola. À vrai dire biso osala te. So toa mibali oso okoti tolanda bavie ya bato osalaka te eba babeti yo nde programme tosenga mpo ya loka neti prise en charge babeti biso mama biso nde tolobela biso tosenga omoti natelemi bo natelemi mpo oza banoko ya bana na ngai mpe nga mpe nalingaka kosala bajour te na quartier natelemaka na bato nasolola. Epesi bovanda boye botelemi ata bachimbo boketambusa ata bakiporter bokesala non non pesa bino te soki ba basi napesi bango te basi lokola nga bongo bino bana ata nazali na nga mpe na kende oza na eloko te oluka mosala boye eza bien te alati ti na mibali na tisa tapi ya ndako baza badiare baleki yo badiare wana kutu banduma me baleki yo babeta biso kupo na yo fali totike ozwi suki mokila cheval bake batongeli yongo bataye atiela mutu yo mwasi yo mafuta ezala to vivre ozomonana eh. Batelemisa mama na nga akanga suki na ntango Mobutu baya kobala ye na wi mibali na basi ya lelo. Tala no talon wana, tala talon alati. Est-ce que na kilelo balata su talon oyo? Munoko lokola lifinzia. Yo olingi lifinzia wana fort. Kende otuna lifinzia ba tata na yo. Ayebisa yo. Awa babe moi je n'ai pas rien nalingaka kosolisa bato mpenza te na quartier olakisaka ni babigudi bigudi otie na maboko wa bilo ya mata ya bendieni. Babeta nga mpo na oniama no niama. Ti apesi mpe mbongo te. Nalinga bongo te. Ah, tika makelele. Mama na ngai zulu nyonso yo okutana na ngai na bandoswana na yo. Mwasi azanga periode. Yo botaka yo. Yo yo anga periode. Mbongo nyonso ti apesi te. Yebi po elezesi yo, po elezesi. Ya sabotage atika ah, lokuta babetoli na maloba basi babeti longo omona nde bafini longo aza pesa mbongo oloba nini mandefu kwa ntaba zwi. Patrick Balox. Nalingaka ye se bongo. Yo, Raissa, yo yoka te hein? Yo nga na obenga yo na crédit nanu kutu ya pasi na bengi yo na cabine oboyo oyamba ngai. Hein? Na bengi yo na cabine crédit nanu ya pasi. Yo yebisa maleko. Donc yo opesa nga mwana nga te hein? Toa na balabala bongo nalobi toa na toilette. Mwana nini yo oloba bapesa yo? Mwana ngai. Fils. Mwana yo. Le prince. Mwana yo baloba mwana yo ya ndeni. Obota mwa mwana batu okipaka te. Yoyebi valeur ya chik ya mwana. Yoyebi nde basomba pampex ya mwana. Yoyebi potopoto ya mwana. Yoyebi valeur ya obota. Yo nde oza de obotisa. Na oyeba valeur ya obota mokolo akoma responsable. Yo de obotisa. Na olinga te nabotisa mwana batu naza aventurier. Naloba na yo te yo Raisa. Yoka mpenza. Ya nini? Oyebi ti otelemisi ngai na nzela obanga Raisa mwana ngo na audace. Soki ngai nazalaki na place na yo oleka na ngai baloba olelo mopanzi. Mwana nini yo obetela mwana zemi oyo yo sundola. Otiki epa nani? Batikaka mwasi na mwana, otikeli bango ndako ya kolala, otikela bango biloko. Yo otiki epa na biso. Na pasi nyonso yo omonisi ngai na ye aza mwasi ya liboto, mwasi ya liboso aboti avandi epa ya bango. Ye aza mwasi ya liboso aboti epa ya bango. Yo osalaki yango bongo obotisa mwana bato mpo avanda epa na bango. Mwana oyo oluka na aza age nini? Blague. Ah, 17 ans. Ah, 17 ans. Tu vas à la classe nini? Ah, 5e. 5e nini? Primaire. Mwana 17 ans, so mwana 16 ans, aza na 5e primaire. Moto oza irresponsable. Wa parmi ba papa ba ofingisa Congo eza yo. Nga? Hervé. Autorité ozwa, bato mosusu bazwa yango, nazwa ata ma responsabilité ya maternité. Yo futa na comprendre yo te. Yo oloba etake na. Na oloba etake petit frère na ye. Yo moto bota. So ba nyonso. Yo moto bota ye. Nga naloba parce que nga nabotisa ye. Nga responsable. Nga mpe naoloba etake noko nazwaka ndeko na ngai ntango anyokwama tosomba bapampex yo banda te anga basengisa te yo kupi. Kupi basenga osengisa. Ah! Tomoni na nzela. Yo nasobela manyoko. Biso komi kosimisa kotemnaopesa o respect po mwana wana kati. Osepelaka na bimisela mwasi mwana bien. Etala nga to omoni so okendaka boye. Tola nde tuko na obeta. Tola nde tuko na obeta afasi. Bakumisa yo. Atula charge mwana otomisa ndeko na yo wana. Yo charge mwana patini ozo charge. Bon yo na tolo ni oza nango osomba ata pampe. Santa boye ayebi lipa na yo. Santa oyo ekoza charge ya mwana. Sala lobi tuna obeta ye. Abeta ye. Ya makambo oswana makambo abeta eza te. Toswana. Toswana nde bien. Toswana. Mwana oswana mingi te na obeta wana na suka na moko. Aloka yo obeta kasi kotia aswana kana ya na. Oswana nga kwa. Yo ngaisa. Na muninga na mobali yo. Oswana nga. Ya zo makambo abeta esanga sala. Ezolaka.